Misatu. Papa Zumulangi wana kangi. Atimoli libulu akundi. Njumbu wana yangwe baneko mela makila. Mama kuluta robenga. Arobenga noko na ye. Obisoto benga kikoko. Koko akoya na kikwit. Akoya na tabac. Je pense que monsieur les cas qui boyoka to parlant qui mingi sur tabac. Et ça na bilembo ya monde à ténèbres ya molili o papa sakani. Abona ke pai na ngai. Ponani. Pona témoignage ya biso na lobaki mwa muke kuna okomona te mama kulutu tangu ye aye ko confesser abisa ki famille te toteka ye azako kangama ana dzamba tozoluka mweto sani tobo mai mais malgré to luka mweto bo mweto sani tozoko kate na kati libala kuna ti le rasa kanini atuba kanandako eloko eboma libala eza nini azo suba nandako lo qu'est-ce que j'ai rencontré hier j'ai rencontré une fille ozo ebisangai azo lota na butu azo mona à maintes reprises pour que zokote na nini na kimwasi na ye. Oui. Azoloba pasteur na loti des fois mbali boso na lota ki na moni pousse et ye koti nini e koti wapi e koti na kimwasi nanga sikoyo wana ya minene niti ba 5 kilo bongo ba 10 kilo mema bendango eza na kraka ma bende wana eza na kraka bako crochet nga li bende mo koto ba changa kraka ba uchanga susu mususu koto na otuna bango oh bozo memanga boye pona nini pe bo changa ba kraka balobi nanga boye siko nga na kotuna ba me bozo memanga kota banda ko kotoyo eza propriété eza salité comment ba ko ebisanga boye tangu yo sala kama be opona ko ya kovanda na banda ko ya kokufa esika o banda ko luka o ya kovanda si o sa nini okomi mais esuki awate to komema yo o tambola visiter lupango yango visiter quartier yango o visiter mboka yango lolenge sala kanini lolenge zalaka lupango na mona ka makambo ebele na kati ya lupango namona makambo ebele namona makambo ebele tangu nzambe azongisaki nga na monde oyo naza susu lelo. Aza mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangana nzambe ya le Nazarien le Nazarien le Nazarien, le Nazarien. Ebana kitoko koma mokondima atako bapakola ki mafuta na mosakolima lelo ya yo bolingo ebateli le Nazarien lipamboli oyo mona na katempeni mama kantelobi koleke mapapu masopi mafuta tokokisika na olongo na nzambe oyo babenga na makoni Ifada, thank you Father. Charmi fidèle, balandinyo sont toujours besoin. Kalibaku ya kwa nabiso na kacha chaîne amino. Y'a les Nazareth na cadre émission amino table sainte. Vous a présenté par votre humble serviteur Dadi Mukwaya. Je dis un grand merci l'équipe Mobimba y'a les Nazareth. Je dis un grand merci à la servante de Maman Tiffany Mokwa pour la confiance au Père. Je dis un grand merci na Jiras Oza sur ma caméra, pourquoi pas na Alain Kiaka la lobo kanzame Oza na régie. Le table sainte dans un pasteur JC, pasteur JC, il y a témoignage où azali ndeko ya papi moma tout ça on continue toujours dans sujet na biso ya témoignage avec continuité ya témoignage tout ça na pasteur JC Mboma où azali ndeko papi moma papi moma et avant d'abord la présenter le pasteur JC Mboma non c'est qu'on a réagi à vraiment cantique et se diffuser bana nzambe le ça comme on cause la servante de Maman Tiffany Mokwa et puis on se retrouve après cette chanson. Alléluia. Merci le roi de rois. Alléluia. Tombola maboko na yo likolo. Lakisa maboko na yo. Sakat. Sakat. On y va. Ah. Salaboye, salaboye. Assis sur son trône. Salaboye. On y va.
Encore. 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 Ah, ah, ah. Afandi na ngwende na ye. Yesu azaya kofanda. On y va. Afandi, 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 afandi. Fandi saye, fandi saye, fandi saye. Nazo mono de tika yesu afandi. Afandi, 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 afandi. Merci Jésus. Merci Jésus. Afandi, afandi. Salaboye. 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 Gatela yesu lo sako. On y va. Gatela. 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 Kaka. Kaka. Yambalo ya taba ministre bakokata. Nazolo bakatela yelo sako. Katela yelo sako. Katela. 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 Nazo monote. Nazo monote. Nazo monote. Nazo monote. Salango boye. Dose. Tolobi à tout. Yoka. Merci. Tolobi boye. Yambaloyo. Ataba ministre bakokata. Ataba généraux bakosala nini? Ataba ministre bakosala nini? Ataba président. On y va. On y va. Voilà, Naïbicha Osali plaisir, na Philomène Moukoya Motema Bivès de Yombo, pourquoi pas à celui que l'on appelle le 3 fois boss, Jack pour depuis France, Naïbicha Oyo, le sac comme on conduit et salut au plaisir, Nako Kene, directement coupé ça, le pasteur Jisembo Mamote. Bonjour l'homme de Dieu. Bonjour. Santé Nénimi. Santé, monsieur Zabi. Qui m'a dit maison. Ma casse. Moi, j'ai dit par rapport à tout ça, va dire quoi Rolando et sur la chaîne absolue des Ariens TV. Nzamba Pambola Bango, Nzamba Kota Bitumba Yabato. Nzamba rendre victoire aba obaza kolemba mitema bato oza kosuka a fortifier bango Nzamba ke de visiter moko pe mususu azolanda biso atala na biso nyonso bisikatoza. OK, merci vraiment l'homme de Dieu et tout continue na témoignage na biso tout ça qui wapi dosuka kita unoko wa uchimboka aye asali misala na ye esimba ite sengeli noko azonga kimboka sika bande ko vanda nebiete bande obalanda biso lelo ba sepela makasi ko bosana ka numéro na biso te parce que les choses nous sont en train de parler les a très capital pour la délivrance na yo bato ebele ba mona vie neti eza normal ka vie na bango eza ko kangama mabote ebele eza ko kangama mabote ebele ba na banzungu ba ezala ba bota mususu bana nzungu te me bana kani ya bokonzi papa aki mokonzi noko aki mokonzi bana kani ezala mabota mususu bana kani te bana milangi. Un exemple je donne ndeko moko le docteur Guidi Nanga papo aboti ye abengi ba mama na bango pote ba mama bazaka misatu bambanda asangisi bango na salon moko na ndako abengi camarade na ye aya kokanga famille bazwi mulangi ya munene o to benga damujane bakitisi na se bazwi kombo oya basalaka na nzeta mbila so bakati kombo batangi kombo no babwaki na kati ya mulangi batangi kombo no bakati kombo babwaki na kati ya mulangi basala bana nyonso ya famille wana bongo ya ba mama misatu. Papa azwi mulangi wana kangi atimoli libulu akundi mulangi qui signifie libota mobimba bakundi yango omone te libota oste libota moko problématique libota oyo ekozala na ba makambo ebele ko banda ko suivre yango bakozala batu ba bonga te bazala batu ba mbongo te bana basi bazobala te batu kobela ba maladie moko boye
ya surprise pe liwa ya surprise ya mbalakata okomona te famille mobimba pona nini po te bakunda bango siko libota boy po bazana ki mesengi baleka délivrance sans délivrance libota kozana kimia te bakunda mana se ya mabele mais na kati ya libota o le docteur Gidi Nanganta que l'homme de Dieu ta kwa badu ko sambela makasi nzamba ko ya ko révéler makambo oyo ba kokota na ba prier pe libota ko ya ko sani libota ko ya ko fungwa. Donc nga nazolobela sur nzungu famille na ngai bazosila na kokufa ya veni marmite baki na nzungu wana yango ebanda komela makila mama kuluta kobenga akobenga noko na ye obiso tobenga kikoko akoya na kikwit akoya na tabac. Je pense que monsieur les cas qui boyoka to parlant qui mingi sur tabac ya batebele baza kotekama batebele bakoma ba mbwa batebele bakoma ba pousse batebele bakoma ba tabac batebele bakoma ba ngombe ça les savoir eza pena batu musu batambola kana balabala ba latisie eloko to papier ba latisie pancarte na mukongo to liboso kokoma l'homme à vendre na kutana na papa moko na nzela na miyeba te nazota mwazo tunanga papa ota mwaso na nzela te bondeni na tuni papa nata mwana nzela te ndeni ke no ota mwana nzela te na tuni papa lolenge ni papa zo bisanga ke nazomona yo na matiti na bina matiti koma ngana ota mwana nzela na nzela alobi na nga ota mwana nzela te j'ai vite compris ezana bilembo ya monde à ténèbres ya mulili o papa asaka nini abona ke pai na ngai ponani pona témoignage ya biso na lobaki mwa muke kuna okomona te mama kulutu tangu ye aye ko confesser abisa ki famille te toteka ye azako kangama ana dzamba tozoluka mweto sani toboma ye mais malgré to luka mweto boma to sani tozokoka te bien aimé malgré nga lelo na kokai ko zala na bima na nzungu wana mais yo ko zala na lelo zala kati nzungu yo ko zala na lelo zala kati esclavagisme yoza lelo na lelo zo bikela ba makambu ya makasi o ezolanda vina yo na kolota ndoto moko un jour na komona nyoka ezolanda nga na komona serpent munene ezolanda nga toutefois na lota ndoto na mimo na kana kati lupangu moko boy na lupangu papa oyo kuzeluka na mimo na chaque pongi pona nini chaque fois na lota ndoto na mimo na kati lupangu ce jour là na lota ndoto na bona nyoka ezolanda nga nyoka munene mule ezolanda nga nyoka kolanda nyoka na pote akanga ngai mbala moko na oka mutu akobenga nga mupanzi jise natali na mupanzi abisinga zwambeli abwakela ngai pe tangu na yambimbeli wana na kobaluka na kokata nyoka na mutu ya munene mulai je pense na betela kyo dadi solo na témoignage na biso côté to utaki un jour na lotaka nyoka ezobenga na ngai pe na lala esika moko na nyoka oyo na bo mutu boye bato ba ko mona tu pe na yaki ko mona nyoka o bato ba ko sani ba ki ko boma na bo mutu boye cette fois-ci na komona ngona bo mutu te me na komona ngona ndoto nyoka ezobenga na mutu ba ko benga nga zwambeli na ko zwambeli tangu na ko tourner na ko baluka na ko kata nyoka na nini na ko kata ngo mutu nyoka ko balola mukila nango kota mukila ya munene poete azipa nga ko elanga tangu mukila ane ko ya mbeli wana lokole zaki epe o babwakela kinga mutu ngo na ibaki ete pe na mona kete na ko zwambeli wana na ko kata nyoka na mutu mukila pardon nyoka kata na mutu pe ko kata na mukila papa kolonda kuana missionnaire associé à mama kulutu associé pote ifunga kana sani na kufamba chaque fois nazolota nazobi mona kana zapi nazana kacha lupangu nae papa ko bimana tongo tangu ya ko bimana tongo abrosé akoyoka vertige mbala moko akobamba na se tangu akobamba na se bako réanimer ba belise ba biloko ba mai ba kisi ba bwakele mai ba passa nyeti a se retrouver lokola na kata kinyoka deux fois papa koyoka vertige pour la deuxième fois papa kokoya mbala moko papa kokufa libela bien aimé. Il y a des choses qui est en train de passer dans la vie de beaucoup de gens. Makabwebela makas. Peut-être yo zo négligé, mais makamanga na zo biso za réel. Pe vie na yo e bandaka na spiritualité ndi ye kokoma na vie physique. Ndingo zawana na kacha famille na yo. Tokende totala age yo za yo zo suba na ndako. Mwasi akota libala na kati libala kuna ti lero asaka nini atubaka na ndako eloko eboma libala eza nini azo suba na ndako. Qu'est-ce que j'ai rencontré hier? J'ai rencontré une fille ozo ebisangai azo lota na butu azo mona maintes reprises pour que zo côté na nini na kimwasi na ye. Oui,
azoloba pasteur na loti des fois mbali boso na lota ki na moni pousse et ye ekoti nini ekoti wapi ekoti na kimwasi nanga mbala mibale nazolota nazomona puku ezosa nini ezokota nga na nini na kimwasi yaya et c'est puku normal ekoya na nzoto ya mutu ekoti na kimwasi non ça sont des choses spirituelles eza babiloko oyo baliance oyo bafamille na yo bafamille ya libota bafamille ya baancien oyo baya ava yo basinyaka basalaka bahotel oyo etombwama na kati ya famille oyo bango batombola basacrifice na kati ya famille oyo na kati ya libota no lelo sikoyo yo nde moto ozosani ozobikela makambo bible elobi nini bakulutu baliaki malala ya ngai me minu nango bato bazoka yango eza banani eza bana donc yo osala eloko te obotama oza normal okoli normal mais ozoya kovivre osentir ke eza na baproblème oyo eza likolo ya nini likolo ya vie na yo basituation ezosalaka ke yo bonga te basituation ezosalaka ke yo progresse te okende liboso te bien aimé il faut mitala bien tala malamu vie na yo yango na kozonga wana ozonga mais l'homme de Dieu continue wana ozonga na témoignage toza na partie oyo noko azongaki mboka bana de tubila noko azongi mboka abengi batu abisi bango nga soki nazokufa mutu azoboma ngai eza mwana ya ndeko na ngai yende mwana kasi na ngai yende azoboma ngai batu azoboma ndeni balobi mwana anaza mwana moko mabe po ete makambo auti osala ngai na kikwit eza makambo mabe batuni ye akokaki koloba te noko eloko ekoboma ye eza nini libumu eloko ezotamboleka na kati ya nini na kati ya libumu car noko ayebisanga mokolo moko ke atunanga ke oyebi soki moto azolinga yo te omoni anyati esika esengeli ozwa mabela lokolo neotya na kati ya verre ya mai oningisa omela natuna ese yo mpe omela deja bato abisanga amela 3 personnes peut-être ekozala yo mpe quelque part bamela yo mais toyebi te nani amela yo mais lokola bamela yo esengeli basala nini basanza yo nyonso oyo bango bamela na nsima balosambo oyo biso tozokota baprete kosala mpo na yo ya délivrance esengeli mutu anasala nini asanza yo okobimona mutu oza normal mais toutefois na bandoto na yo omimona kuna na pongi ozobota ozomona na pongi ozomelisa omona na pongi obunda bitumba omona na pongi banyoka esalaka nini elandaka yo qui signifie oza quelque part okangama apartia nini apartia bahotel boko etombwama na kati ya famille mpo te nga famille na nga hotel etombwama ke ezalaki hotel ya nini hotel ya nzungu yango nde bandaki koboma yango nde bandaki kotenga makila noko eloko ekoboma ye ekozala libumu akobanda koyoka libumu pasi mpe pasi wana ezosala nini pasi wana ezosila te akobela noko akoya kosala nini akoya kokufa ndeko na ye na kikwiti akoyoka sango ke noko na akufi bana kasi na ye oyo eza bamama na biso bakotala matanga bakolela noko na bango noko akei masolo esani masolo esili bien aimé esili wana te un certain jour mbule kobeta makasi tangu mbule kobeta makasi nga nazoka nzoto bien te ça fait 3 jours passé nalobi nake epai ya munganga nde kuna esika bazocuba nga tonga nde kuna esika munganga ngo nalobelaki bino azalaki kaka vasin pe azalaki mutu moko oyo asalaki ba alliance nzoka azalaki na alliance na mama kulutu na biso car nga na bandoko yeba eloko te nazoka nzoto bien te nakopusa ne pa munganga wana na aloba na kota ndako soko ki ba palpitation eza na ba mai moko babane ko réanimer ngai bakochuba yo yango ba fortifier quoi bakochuba yo yango peto peso susu makasi na kota ndako na tikala squelette na tikala poso likolo ni likolo amukua na kozana makasi te na okede pa munganga nzoka nde tangu munganga azochuba nga tonga na koyebisa munganga ngande naza boye nazoka bien te atuni ngo zoyokani nebisi ngake nazokufa azikoyebisa ngake okokufa lolenge ni na maboko nanga nebisi ke nazoka bien te ka ndenge nazoloba na nazokufa ka ndenge nazoloba bien aimé tangu ya azochuba nga tonga mbala moko nga na nini nazokita na se tangu naokita na se nazo perdre connaissance nazokanga pema mbala moko omoni liwa liweza neti ndoto liweza neti ndoto donc tangu nazokita mbala moko nazoka matoi oyo ezokangama matoi ekokangama me nakoka moni tozaka soki omeli
et kisi o babenga kinini voilà elekani et ça moi oui oliete eza makambo oliete elekana dose elekana dose okoyoka matoyi ezala wa ndenge liwe ezali na koyoka matoyi kosala wa mbala moko bavoi oyo ya bomutu oyo mbala moko ekangami na kombo oyoka makambo mosusu na kombo oyoka makambo mosusu ntango naoloba bongo na kiti na te papa koganga papa kokrie boya akufi bato bakoya mbangu bakosimba nga na nzoto boye mutu si deja nasala nini nakei nakufi nazomiyeba sute mais ntango ka ndenge azoganga ntango nga nazobise nga nayebisaki eke nazokabie te tongo ozocuba nga naokufa atuni nga ndeni ozokufa na mabona nayebisi eke naokufa naokabie te mbala moko kande naloba bongo nazokita na bamai na se papa koganga akobelela batu makambo batu bakoyobaka bakolobaka siku kotoyo nakoyoka yango sute nakoyoka matoyi ekofungwama ngai ndenge oyokaki nini nayebisi yo bongo soko meliki nini ndenge esala wa voi oyo ya libanda okoyoka yango sute matoyi ekosala wa efungwami neti okomi na monde moko boye okomi oyoka makambo mosusu siko nazomimona neti na ndoto kotoyo babandi olela ngai nabandi komimona neti na ndoto directement ntango nabandi komimona neti na ndoto namoni groupe ya bato baye kokanga ngai tolukaka yo tozwaka yo te lelo tosala nini tozwi yo biso tolukaka yo tozwaka yo te lelo tosala nini tozwi yo mais wana oza pasteur mais oza pasteur nde tiko balukaka bazwi yo l'homme de Dieu. Je pense que na kolobano boy le monde de l'esprit ezota la postérité monde d'esprit ya na ndekote ya na tata te ya na mama te ya na pasteur te etalaka pe grade te onga général onga colonel onga ministre onga mutu songolo ezala pasteur ezala nani catégorie non nyonso monde d'esprit soki ba na base na souci ke baboma yo mission na bango ezaka ke baboma jusqu'au à ce que yo kosala nini yo kokufa monde d'esprit kuna balanda pasteur te yo pasteur force na alliance no na nzambe yango ekokai kobiki soto okokai kosala nini okokai kokufa nga azaki na otambela makambo nyonso ekomela nga na otambela nga bandi otambela nga mwana moke nabika pona makambo pona lotambo nzambe alingaki ngai nga mwana moke pourquoi parce que Dieu connaissait que na kati ya famille ya une alliance na kati ya famille eza na hôtel lokolo hôtel eza na koboma batu esenga ba sacrifice makasi il faut na côté nzambe pa tombo l'hôtel peut hôtel oyo nzambe okoya ko empêcher hôtel au monde à ténèbres ça nini etombwami osomon nga ki s'inviter de Dieu mais ténèbres ba lobby il faut esengeli kaka ngana tani ngana kufa mais ngana ebaki te mais sengeli sikoyo lokola ngana bien lokote nzambe abundela batu bitumba yeni muto azokita azosani azobundela nga bitumba osomon pona nini po banda bo mwana ngana putana nga pene na ye banda bo mwana ngana atalela ye makambo na zoloba na loba te nga païen non makambo nga na loba nga chrétien nga bandi osambela bo mwana nga bandi ote ya lelo te nga na expérience makambo nzambe ndenge omona nga boy frère nga bandi ote ya na 97 na bandi osambela na 95 na bandi ote ya na 97 na 99 na ofongola la première église nebi tozalaki na agini na 99 nga na ofongola la première église bien aimé tika na ebisa yo makambo ezotalela esprit akipaka famille esprit azalaka na purité na monde esprit comme tel soki mobile akozala na esprit mwasi mpe akozala na esprit okomona mobile oyo akoti na monde esprit na monde ya bahotel azosakrifie mwasi na ye comme tel mwasi mpe aza na monde ya baesprit azosakrifie na ye azosakrifie mobile na ye ozomona tata azoboma bana na monde ya baesprit mpo na nini po ete mosala na ye esima makasi mpo etomama ekende wapi ekende liboso ntango okufi ntango bayozwa ntango nakufi namoni groupe ya bato baye kozwa ngai bakanga balobi tolukaka yo tozwaka yo te mais lelo tosala nini tozwi yo yaya makambo naloba nango na maseki te nazoloba na yo makambo ki ye vrai na monde na vi na nga na monde ya lelo nga alinga lukuta te banda nazwa délivrance epai ya nzambe banda nakutana na nkolo banda nzambe asunga nga na makambo oyo nzambe atikelanga susu souffle de vie ya ofele nalinga lukuta te
nako fabriquer le pe moi eloko tel que na le kalango na télévision na le kango na chaîne na émission na sala ka chaque jour pour être na ce pays motema non non naza très reconnu na yebani makasi bato nyonso bayebinga il y a des pasteurs netia de la rumvumvu na kati ya villa Kikuta ya kosambela ngai tangu na bandi nazobela na bandi ko se rétablir comme l'homme docteur Didi na ya cité bete na villa Kikuta aye ko bondela po na ngai pe ba ko soutenir na ba prière ba mon événement pe ba yebi témoignage makambo naza na koloba bato baye ko soyo baye ko twa ngai to bandi ko kende tam to bandi ko kende to ko comme sika moko bato wana ba kotelema neti lupangu portail et ko fongwama bato wana ba kotelema mbala moko nga na portail wana na kosani na koleka na kokota na kati tangu na leki na kati na keko kuta baninga mi na nkolo mabende wana eza neti ba poids ba kilo to ekola kango na école primaire ouais wana bato bazui bato wana bazui ba mimio na ndako na porte moko boye neti lupangu bafongoli nga na koti na kati batindiki nga na koti na kati bango batikali libanda tango batindiki nga na koti na kati bango batikali libanda na kokuta bato mibale kuna bato wana avant kuta bato wana bilongi na bango oyebaki bango te bilongi ezalaki cacheto yaya omona bato oyeba bango nde nayeba moto bazalaki ndeni bato bataki ndeni bato ka bato bataki bazalaki mutakala to bazalaki ndeni te bazalaki pa na bilamba bato na bilamba omonaka neti na ndoto domonika nde tomona makambo na ndoto liwe eza ndoto. Ok, voilà, continue ta position. Tant na okota kuna na kati na kokuta mabende wana kotombola ngote omoni tant to ekolaki na école primaire ba poids moko ba 1 kg ba 2 kg ba 3 kg bon sikoyo wana ya minene niti ba 5 kg bongo ba 10 kg mais mabende ngo eza na kraka mabende wana eza na kraka bako crochet na libende mo koto ba changa kraka ba uchanga susu mususu koto na utuna bango oh bozo memanga boye pona nini pe bo changa ba kraka ba lobi na nga boye to tio kraka te yo moko mitie kraka yo serviteur Didier ba tio kraka te oui oui ba ko yebisa ngai ke to tio kraka te yo moko mitia ka nini omitia ka kraka mitie kraka mabe nyonso zaka soko sali mabe yeba kaka ozwaka kraka sani omitie ozwi poids yo moko milatisi ok na bo mutu lelo tangu na yaka ko vanda ko kanza makamana pe na yaka omona ke makamana eza vrai Bible lobini le salaire des péchés c'est la mort bande ko na ba webisanga bongo ke ngai te biso te batuto tokraka mais yo moko yaya tango sala kamabe tango sala kamabe ozo vivre awa na se amwese likola mokili o commettre péché o commettre loko mo eza mabe yebe te zana mukumba oyo tombolaka likola vina yo bango te bakola tsangai bako zo yango bako kanganga na mabo siko yango po moyenda te mwana ngo ezate voilà bakombo tindika ngai na utuna mais bozo tindika nga boye pona nini ke tozo tindika yo to mema yo okende omona kote oyo yo lukaka osa nini oya kovanda oui tozo mema yo poete to mema yo kote oyo lukaka oya kosa nini oya kovanda tangu biso tokokendaka na bango bazotindika nga neti nalobi bieke lupangu ngo ya monene bandako ebele sikoyo nakomona bandako me bandako yango eza na baporte te eza na bafenetre te bandako me bandako yango mpe ezalaki propre te ezalaki sali te siko baomemanga kota bandako siko nga na kotuna bango me bozomemanga kota bandako oyo kota oyo eza propre te eza sali te koma bakoyebisanga boye tangu yo osalaka mabe oponako ya kovanda na bandako ya kokufa nesi bango o menga natambelaka natalaka mabe lolenge nini bayebisi ngai boye osala mpe badelivrance oui bayebisi ngai boye yo otambelaka
mais crainte ya nzambe kati na yo ezalaka te. Lokola crainte ya nzambe kati na yo ezalaka te, yango kote yo pona kovanda eza kote ya nini ya kokufa, kote ozomona bandako ya nini ya kokufa. Nesi bango te, nga kote na ngai eza kote te. Il faut bomema nga kote bandako eza ya bien, kote bandako eza bien, balobi bandako ya bien okokende yango te po yo ponaka kote oyo bandako eza kokufa. Bien aimé, si to sambela ozala pe ozosambela mais ozotia lukuta ozosambela obotola basi ya bato ozosambela na lelo omela matanga ozosambela ekobo ozotika te ozosambela escroquerie ozotika te. Et si tout le monde a lelo ba prophète ba komo kundela batu biloko tina mapango bakundeli batu biloko tina bandako bazui mulangi bazui tsuki bazui boye batie na kati ya mulangi basali liboke bake kundela mutu batu wasa babiloko ya boye banani bapaster kati ya biloko ya mabe nga na otambela mais nazoke ko se retrouver côté oyo bazomema nga côté ya nini côté ya mabe côté ya kokufa. Mais nzambe obiso tosambelaka bien aimé lokola lingaki te nga na tikala kuna nzambe akoya kolibere ngai na kobetelo liboso ndenge nini nzambe aliberaki ngai pe makambo nini ya makasi o nga nasalaki nini namonaki kuna namona bato bazotambola mibana mitute namona bato bazotambola mabumu ya kopasuka natuna bango mpo na nini bayebisanga eza basi oyo basalaka avortement na kati ya libumu eloko eza te michopo eza te na bandako wana kuna. J'ai vu beaucoup de choses. On a kolobelo même l'épisode des osanines, l'épisode des oya. Na mona bato bazotambola kuna mitu ezate. Pe na kenya ko tuna bande kwa na pona nini bato bazotambola kuna mitu ezate. Bien aimé, tango zo sambela nzambe, tambola na kobanga nzambe. Tango zo kende église lobi ke oyambi Yesu Kristo comme Seigneur et Sauveur. Tambola na kati ya sincérité, na kati ya vérité. Balo yenge nyoso obiso to sala lelo na samokili. Yana tsuka nango jour yoko kufa oyebaka te okoyeba te oyebi jour obotama oyebi ndenge ozokola me mokolo akokufa na yo oyeba ngo te. Yango makambo bien aimé yo moto ozolanda biso bisiko ezali esunga yo osala repentance sincère liboso ya nzambe otambola na kobanga nzambe parce que le moment biso tokomi ekomi ba moment ya mabe ekomi ba temps ya mabe pe makambo ebele ya mabe ezopase na kati ya ba vie ya bato makambo ebele ya mabe ezopase na kati ya ba vie ya bato. Bien aimé, kuna na kokoma na kati ya lupango na mabende oyo nazalaki nango bakolongolanga mabende siko na kotuna bango bolongolanga mabende mpo na nini bakoyebisa ngai ke tolongoli mabende mpo esika oyo bandaki koluka oyo akovanda si osala nini okomi mais esuki awa te tokomema yo otambola ovisite lupango yango ovisite quartier yango ovisite mboka yango lolenge esalaka nini lolenge ezalaka yaya nakuta bato kuna bazwaka fimbu balembaka te pe bato babeta bango fimbu babande kolemba te na kosala nini na kobeta bango fimbu pe nakende kotuna mpo na nini bato banda babande kobeta bango bazosala nini bazolemba te nga koto na bomutu bazolela ngai nakufi mais quelque part nazomona makambu nga nani nga pasteur Jean-Claude nga serviteur JC. Pourquoi Dieu n'a pas voulu que lelo ndenge nazabo natikala na kati ya masum natikala na kati ya mabe natikala na mokili oyo ya bato bazo ku escroquer bato bazo sa bafanti même na musala nzambe eza babiloko nga na telemelango makasi pe nazo lingango te yango ozomona ke biso tooleka na chaîne po to sala ba émission bato balanda biso bato babika bayamba Yesu Kristo bakoma bikelamu ya sika ndenge Bible ezolobi si quelqu'un est en Christ est devenu une nouvelle créature, des choses anciennes sont passées, toutes choses est devenues nouvelles. Et Seigneur obwaka makambo ya kala otambola na bosolo yaya soki tokosalaka lukuta mpo na mbongo yebete moto ezozela biso na wapi liboso soki tokosaka lukuta mpo totambola na bituka totonga baimmeuble toyebana na ville ya Kinshasa toza bato minene toyebana na Congo toyebana na monde toza bato minene nzambe atomboli biso meyebaka yani châtiment oyo ezosala nini ezozela biso. Mais soki tokobanga châtiment ya nzambe bien aimé biso tokotambola na kati ya crainte de Dieu biso tokotambola na kati ya vérité biso parce que la vérité c'est un homme. La vérité c'est Jésus. Bato nyonso batambola na kati ya Jésus il faut batambola na vérité. Mais oyo ezokamwisanga lelo bato bazotambola soi-disant na Jésus mais bazotambola na nini na lukuta bato mosusu bakezwa bakisi bazala na baeglise minene bato bayela bango ebele mais malgré bato bakoyela ebele malgré kozala pasteur puissant malgré kozala pasteur yango yo kozala na baimmeuble mais suka no finalité na yo ya lobi ekozala nini
wana kuna biso to ebité mondo ya monde bien bato nyonso bakangami na loyenge bato nyonso bakangami na ba téléphone o ndeko nanga ucho sala émission bato nyonso bakangami na ba téléphone na lobela kango déjà junga na gokoma président république mais na gokoma ngote po na s'intéresse kana ngote so ngana goza la président république oyebi eloka liboso téléphone na munene 5 ans de prison ouais téléphone na muke 3 ans de prison batambola na téléphone bato batambola na téléphone mais téléphone aye na distraction na kati ya téléphone soit disant kota même na ba téléphone na ba pasteur na komi na réunion moko ba pasteur ba beta lisolo ba beta ba tali sa ba film bazotala na tali na regretter na bimisima ya misu ne biete po bazoe bate banani o bango bazali pe musala nini bazosala bien aimé na kati ya lupango na mona ka makambo ebele na kati ya lupango na mona makambo ebele na mona makambo ebele tangu nzamba zongisaki nga na monde oyo naza susu lelo nga oyo nakoma santé na aki santé te natikalaki mukuwa na poso bien aimé nazalaki nzoto esili lelo soko zoka même nzembo nazoyemba ngo na sentiment te nazoyemba ngo na komona grandeur ya nani grandeur ya nzambe na puissance ya nzambe lelo mwasi azwi akangami ata na zemi mokolo moko epa muto amona ngo eloko te amona ngo ka netike ata zemi ya mokolo moko ya une semaine ezala ngo eloko te tika na sa nini tika na bimisa na ngai po te zaka mwa makila pa mbesa nini ekangami châtiment zozela biso makambo makasi pe ya pasi minyoko ya makasi pe ya pasi ezosala nini ezozela biso bien aimé tokoleka wana bakofongolanga minyololo oyo ya bakilo na bandaki komema nakotuna bango mpona nini bofongoli ngai kar bolobaki ete naponaki yango bakoyebisanga ke tokomi esika oyo bandaki koluka oyo ya kosala nini oyo ya kovanda bakomema ngai na ndako moko ya kokufa ndako yango eza na porte te ndako yango eza na fenêtre te nakotuna bango bomema ngai na ndako ya kokufa boya na porte te ya na fenêtre te balobi na ngai bandako oyo ebongama mpo na bino yango oyo bandako ebongama mpo na bino yango oyo yo bandako oyo kovandaka na ntango nyonso awa na ti mokolo yesu akoya eza yango oyo yo kokende kovanda bandako mosusu te ndako na yo yango oyo me ndako yango bakokotisa ngai ndako yango akokufa ndako yango na porte te ndako yango na kiti te ndako yango mbeto eza te ndako yango esika kolalela te ndako na ndako ndako na ndako nde wana bakoyebisa ngai ke tomemi mpo topresente esika na yo nzoka nde bandako yango eza na bakombo bandako wana nyonso moni bandako nyonso eza na kombo donc ntango osalaka mabe yeba ete kombo na yo esalaka nini eponamaka bible elobi ete ntango biso tozopusana pene na yesu bakombo na biso ezosala nini ezoponama liboso ya nani liboso ya yesu na Malachie chapitre 3 wana bamemaki ono avant d'abord kota na Malachie chapitre 3 esika na bamemaki l'homme de Dieu ezalaki esika ngo ezalaki lieu de repos lieu de tourment tonini banati nakopesa ngo kombo lolenge nini nakopesa ngo kombo te parce que kombo nango nga nazwaki yango te kombo yo moko koya kodécouvrir na kati ya makambo tokobanda koloba oyeba soki ezalaki esika nini soki ezalaki ya tourment soki ezalaki lie ya repos na lie ya repos kuna ezalaki repos te mpo kuna namonaki bato bazozwa fimbu repos eza te ekozala lie ya repos te mpo kuna namonaki bato bazosouffrir bato bazotambola michopo eza te bato mosusu batambola michopo libanda bato mosusu batambola mito eza te bato mosusu batambola maboko ekatana pe na kendo kotuna bango bato batambola maboko ekatana mpo na nini bakende obisanga ke bato bazalaka bamiyibi na vi na bango maboko wane bandaki koservir bango na kosala nini na koyiba ok mais l'homme de Dieu ozobeta lisolo olobi ke non ntango okufi balobi ke non mabe obandaki kosala yango ndesa nini ememi yo awa mais ntango sikoyo nani mama leki na bino mama kulutu na bino ntango oyo azalaki na motif ya koboma yo abandaki koboma oyo te sikoyo mabe nini oyo obandaki kosala kuna otuni to otunaki mama kulutu na nga banda oluka aboma nga mpo na nini otunaki yango te mpo na nini ose retrouve kaka kuna mais naza motu na mosantu te mosantu ezaka nzambe moko na mosantu te eza na bamabe mosusu ozobeta lisolo ezobeta kare ezalaka bongo te ntango yo ozoloba Mike Kalamba asali mabe songolo ese makambo ozoloba eza vrai ese makambo ozobeta lisolo eza solo
Mike Kalamba aza innocent mais mutu moko boya publier na télévision, publier na émission alobi Mike Kalamba asali boy, Mike Kalamba asali boy, car Mike Kalamba aza innocent. Tant que ozo eloko wana ozo betango lisolo ozo publier ngwe pa bato ozo détruire vie ya nani, vie ya Mike Kalamba. Châtiment Nzambe bete il faut quitter le colon parce que tu as combien péché. Le colon ozo sala péché o tie lukuta eloko ezalaka bongo te. Et puis nande naza boye naza mutu ezala ba masumu susu to salaka hein yo sali yango te mais olobi obi ekuti yo oyoki ezala ba masumu oyoka ezala pena ba masumu susu ko sala to bando so pe basi yo zo sambelo so pe basi obali ete mo coucher na c'est un péché. Oui mais si koton oyo kufi otikaki makutu nokuna on va tout kufa te ma tout zaki en vie. Obi il y a trois choses. Tozana molimo hein, tozana âme et nous avons le corps. Tant ndoka luka boma ndoka boma ka âme te. Ozoland, nous avons l'esprit, nous avons l'âme et nous avons le corps. Tant vous sorcier to muto aluki abomayo, to muto azokangayo. Hein? Akanga kan soto te. Muto azokanga ko kanga soto te. Mais na sorcellerie muto azobomayo akoboma nzoto. Âme no azana posa na ngote. Esprit no azana posa na ngote. Ezana batu mususu ba obasaka na posa neti ya âme sont des marabouts. Les magiciens. Ana posa âme no peut tabanda au travail nango. Ozomon. Ndoki ana posa ya nzoto. Hein? Ana posa nzoto peut alamba alia yango. Ozomon. Ndoki ana posa ya nzoto alamba alia yango. Mais âme na yo to esprit na yo bana posa nango te. Mais eloko nga na omona bango tanga luki ba boma nzoto mais nga na komo mona nzoto te na komo mona makamne esprit. Ozomon. Côté na zokende nzamba zota sanga sikoyo eta ya âme na ngai. Lolenge zalaki likola mabele vinini e bande kotambo nango pe batebele likola mokili vinini ya mabe bakozana nango lokola bakozana vie mabele esikani bakokende ko se retrouver. Ozo comprendre batebele lelo zo vivre mozana vie ya mabe batebele azo vivre azo sambela azo kende église mais yo azo sanila azo changer te azo bomwana te azo tambola kana nini na makamwa mabe azo sala mabe wana bien aimé ko suka te mabe na ko sanini ko landa yo mabe na ko landa tina api yo moko peut-être okozana no kufite likola mabele awo ko banda komona makamwa mabe bele ko komela yo et puis makamwa mabe wana suka nango ko memona nini suka nango ko memona liwa mengai mabe te bomingai muto azo luka bomangai c'est sorcier aluka bomangai mais comme Dieu Nzambe alingaki âme na ngai ekende ko souffrir te ekende ko nyokoma te nazaki parmi bato nzamba sani bato nzamba pona nzamba ko tikanga te mais âme ne souffrir te âme ne pour la mettre mais on se retrouver na isika nazo se retrouver te pote nzamba tikanga kuna nazo se retrouver pote nzamba talisa ngai kenzelo zokende ezanzela ya mabe côté yo poni malgré nga na benga na pona yo salela ngai côté yo poni za côté ya mabe eto changer landa directive landa nzela oyo nga nzambe na sanini na linga pe nazo sanini nazo la kisayo landa nzela malamu sanini po to komona makambo nga na mona kuna lelo sunganga ya lelo sunganga bakati. OK, voilà ton bakoti so ndaku tant tokotaki na ndako je pense na lulekaki bayaki koloba to bima bakomba bandako wana bandako nzamba ndako nyonso ezalaki na kombo nango na porte na porte entrée ya porte ezalaki na kombo na ngai neti ngai kombo na ngai mushila eza kombo bapende nayebisaki oke na botamaki na gungu ouais namonaki kombo na ngai kuna mushila kombo na botamaka nango Mushila Jean-Claude Mushila eza mai eza mushindala mai oyo etokaka tout ememaka nyonso yaya ko résister te wana kombo nanga mushindala eza bakombo ya bapende mpo nga na botami na territoire ya gungu kombo nde oyo bapesa ngai ezalaki yango wana ouais nakomona na porte akokoma kombo nanga Mushila Jean-Claude
Mushila Jean-Claude Mushila nakomona pe bakombo mususu na bapote epe nakomona pe le même jour batu mususu bazoya komema bango nde bamemaki ngai bazokotisa mutu na mutu na ndaku oyo ye yo baye na yo bakotisi yo na ndaku na yo oyo pe aye bazoyebisa nga boye mutu wana akoyebisa nga boye komoni batu nyonso bazomemana baza bato bakufi lelo natuni bango kuna nga pe na kufi balobi na nga oui yo po kufi yango yo pona ya kovanda kotoyo yango tumemi wapi tumemi kotoyo bisi bango te ngai na kokufa te ngai fu nazonga kaka nga na zonga nga na kokufa te balobi te yo kozonga sikote po ete ezana bisika esengeli biso to mema yo esengeli biso to koma po ete omona musala oyo yo bandaki kosala likolo ya nini likolo ya mokili bato na bato wana ozalaki na bango yanga na o éclaircir biso éclaircir bato baolanda biso bato na bazalaki ba ange to bazalaki ba ange namonaki ba ange te balaka bato kaka namonaki batu moi définir bango na définissa bango te OK voilà namona ba ange te oyebi soko so beta lisolo ya surtout na part nzambe kotiaka lukuta te dadi tango zo beta lisolo na vie na yo surtout matolo ya nzambe kotiaka lukuta te tango otia lukuta okomettre nini okomettre péché et tango ozo commettre péché wana na vie na yo kosa nini un jour yebaka ke kosa nini ekofuta yo lokolo yo kometaki péché wana ekoya kosa nini ekoya kofuta yo voilà nga na komona batu wana bango le même batu bazaki ebele bazokende bazozwa batu mususu bazwa kotika bango na bandaku bazosanga ke omoni batu nyonso wana eza batu bakufi lelo esengeli mutu na mutu akota awa azwa ndaku bandaku wana ebele ndaku na ndaku eza na kombo ya mutu kolo nango babisi nga kaka tangu yo osala mabe nde opona ko ya kovanda koto lokolo ya opona ko ya kovanda koto qui signifie kana yo koto na yo eza yango j'ai vite compris que tangu mutu asala mabe Bible lobi celui qui pêche est du diable bongoti oyo azosala lisumu aza ya Satan mais oyo azosala mbolamu pe azoloba vérité aza ya nani aza ya Nzambe nde ngai lokola na bande kosala matsumu na bande ko vivre na kobanga Nzambe te na kende ko se retrouver de sikana nde na kokende kokuta kombo na ngai na porta kokoma Mushila Jean-Claude bakopesa nga ndako bakoloba nga tozoa kozongisa na ndako me ndako yango namonaki kiti eza te mbeto eza te eloko eza te ndako yango porte eza te fenêtre eza te bakoyebisanga ke esengeli avake osonga oswa ndako nobanda kovanda tokende nanu omona makambo oyo eleka koto oyo po ete yo okozonga sikote esika ozolinga ozonga eza na makambo oyo Nzambe alingi asala nini alingi atalisa yo bazoloba nanga bongo Nzambe amemi yo awa alingi atalisa nini alingi atetso makambo po ete soki yo ozongi oyebisa banani oyebisa bandeko na yo yango na tatola kango yango na témoignaka kango makambo nga nasalaka nini nga namonaka na api namonaka na mboka na oyeko tunanga mutu no lobiete kuna mboka ngo ezaki séjour de repos ezaki séjour de mort ezaki lié nani so lié de repos to lié de tourment précisément tokobenga ngo lié tourment tokobenga ngo lié tourment peut-être kuna na mona bato bazwa fimbu bazozwa fimbu bato babeta bango bazolemba te kuna na mona bato batambola maboko biteni na tuna bango pona nini bayebisa ngai bato wana eza bato bazaki bamiyibi mutu nyonso azoyiba likolo ya se ya mwese awa yebete jour ozokota kuna maboko nao bazosala nini bazokata bazotambola maboko eza te batamana moto bato batambola maboko eza te mais ozomone mutu mobiba mais maboko eza te maboko ekendapi maboko bakata pona nini muyibi nde yango esalaka maboko esa nini maboko ekatana neti bapoliticien mboka na biso bazalaka miyibi muyibi eponi kaka politicien te kasi baope bakata bango maboko meme bapaster bazoyiba bakata bango maboko oui oyebi bapaster bayiba ndeni otyo te ya na église na ye alobi ofrande ototieli mutei boloba bongo ti offrande ototieli mutei ntango baaloba offrande ototieli mutei yo paster ozoya olongoli offrande ya mutei ozwi ebele ozwi ndambo osala nini opesa me ntango olobaki na bato te ke tokokabola na mutei
il faut le bana parce que frère nous tozotia la monter mais biso pe église tokozwa moins d'âme. Mais yo le bagité. Là tu as combien péché? Tu sais tu es un voleur. Oyibi. Même ba frère en Christ. Si tu makamanga na lobela mingi ba pakanu te parce que le père ne connaît pas Dieu. Makamanga na lobela mingi si tu ba na ba chrétien parce que les chrétiens connaissent Dieu. Ba clé tu ba binza même makambu tozo sala et ça makambu tozo sani ezo se peli sans embêter. Makambu tozo sala makambu bela babe. Na kacha ba bureau, ba passer ba tongi ba église ba tongi ba bureau na kacha ba bureau ba coucher bana basi. Ba sala makambu bela babe. Makambu na te na lobela mingi ngazaki mu Christ. Pasteur, serviteur de Dieu. Mais nous avons memanga kuna pona ni pona makama mabe na banda ko tsala yango ko memanga na lié wana nzamba ko bisanga ni nzamba ko bisanga ke zonga te ya baninga nayo eloko ebominga nini eloko ebominga nzungu ni akati ya famille. OK, voilà l'homme de Tolanda. Nzamba ko bisanga na ko zonga pote na te ya bango sikota na te na ko kasonité ta na ko te na ko lobo makambo bela ba vérité toke ko tala ndeko moko to mata na immeuble totuni ndeko moko masi porte oyo e fongwa makata lobi porte okolo na ngwa za pasteur afuta $200 par mois. Yena ndako na mwasi azo ndako mo quelque part avant ndaka kuna ayaka kozwa bana basi na cité azo ke coucher na bango kuna mais ndako azana mwasi. En tant que chrétien, est-ce que vous savez oh Christ a tenu là qui osa les angwana? En tant que l'homme de Dieu, musala onza matinde ya kiosa na se ya mabele na sa mokileza ngwana. Bien aimé, nzambe alingi yo. Yo po okufi na nute. Obeli soki nzambe alinga yo te. Agote yo te lelo. Mais soki maloba oyo, ozu chance akokutana nango. Qui signifie nzambe alingi yo. Alingi te lobi mabe komelo tala. Ezala bato bele baningisa ka mboko lelo nguye za sous terre. Ezala bato bele basala miracle na bamboko lelo bakomo na bango zotanga masuna miracle te bakomo sa ba théâtre. Ezala bato bele to yeba na mboko soko tani pasteur songolo oh mutwana un homme de Dieu puissant yango te fait. Bible et lobby c'est la foi qui justifie quoi? Les moyens. Chaque chose hein, à son temps. Lelo zoka bisengo na babar, ozoka bisengo na mbongo nzambe apesio, ozoka bisengo na badipo osomi na mbongo nzambe apesio, ozoka bisengo na bandako mbongo nzambe apesio, ozo négliger batu, ozo finga batu, ozo chola batu, ozo bomba, ozo sala makama mabe, yeba y a un endroit qui est réservé pour toi, il y a une maison qui est réservée pour toi, il y a un endroit où yoko souffrir yoko nyokoma, eza réservé pour nayo, na sima makamu nyonso ozo sala mabe, yeba ete un jour okokende kokota ape okende kokota na bisika wana. Ezo zela yo. Mais l'homme de Dieu tenu to yeba olobi que non yo elo bumaki oza nzungu. Hein? Nzungu ebomi. C'est ça non? Oh loba. Ouais. Nzungu mama kulut na bino hein? Ouais. Ebomi. Mais comment fait-il que non on s'est retrouvé kuna okubakomi ko lakisa oba biloko na kati ya monde wana? Ibani non ndeni, c'est passé non. Je pense que Mama Kulutu na ucho bisoke c'est sorcier. Ya luki abo manzoto po etasa nini? Po etalia. Mais am nanga l'esprit nanga nzamba linga kiango. Ozo mona le problème. Hein daddy? Am nanga yi, n'esprit nanga, na corps nanga, nzamba linga kiango. Nzamba linga kitete atako ngai mutu songolo azobo mangai, ngana zokende na monde ya bakufi, ngana zokende na monde ya liwa. Nzamba linga kitena tikala kuna pote na lingana na zwate para bokonzi na nzambe. Si je comprends bien maman leki azali na poso abumanzo to molimo nzamba. Molimo ezaki toujours na maboko ya nzambe. Siko nzambe sengela ki atali sangai esika nini molimo nangezo pona lobi ekende ko sanini ekende ko vana. OK, voilà. Continue. Toujours on a. Nzambe akina posa atali sangai esika nini molimo nangezo pona kote nini molimo nange ponaka soki netinga na kufi molimo nange ekende ko sanini ekende ko vana. Nebiso ke liweza neti ndoto. Tuna batu nyonso bakufa liwane ngomo nango wana so ata na bamani yango boninga lelo na banga na liwate même nde na zaboy na pera liwate na bobange liwate ata muke pona ni pona bika ke liwane ngezana ezaka ngo mona ka mutu alali boy pa mato ekangamaka mato ekangami esili eloko liboso zaka yango ka mato ekangama so mato ekangami mutu asani mutu akufi. OK, tous on a un témoignage. Nde yango bango bakosa nini bakobimisanga na ndako wana ezaki na kombo na ngai
ndako wana ezalaki ndako na ngai préparé oyo bajour nyonso na bandaki kotambola na se ya mokili mpe makambo mabe na bandaki kotala naponaki deja ndako ezalaki na nkombo na ngai lokola ngai na mabela naosala mabe kuna baponeli ngai deja ndako bakomi yango nkombo ya nani bakomi yango nkombo na ngai yango bakoloba na ngai ete esika na yo eza awa te yoko etika na yo eza awa yoko ya oye koto yo po ete yo tala ndenge nini bato bazo vivre koto vi nini bato baza nango po ete soki osilisi makambo oyo omona bisika oyo pona kosa nini oya kovanda. Mais l'homme de Dieu ozaki mosala nzambe ozaki serviteur de bando sa ba délivrance osalela kutu mo délivrance na témoignage tozongi simoloba ke osalela mo délivrance amona bikamso nzambe pesa mbongo osomba lopango osala ba délivrance tout consensiko ma benini o bandai ko sala pona oyemima yo na kati ya mondo na pona âme na yo eki na kati ya mondo. Papa bato nyonso alukuta batondi na kati ya ba église ba délivrance esa matin na kati ya Kinshasa mais yosuko ma benini yo bando sa ba délivrance esa mais yosuko ma benini yo bando sa mais na lobaki déjà ne bandeli na lobaki naza mutu mo centre ezaka nzambe si vous priez les bateaux au salamabe au bando samba FPD ozo so basi kuto zo sambela bateau ça ba délivrance ba mbongo ya lukuta ozo sani ozolia hein neti na otsambela mais na kangama na groupe moko ba frère moko babano bazaki ba frapper mais siko mais na otsambela nana na otsambela na zakangama na groupe ba frère moko bazaki ba frapper ba frapper wana nga na otsambela bango ba ke frappe ba ko ya pe na yebi pe ke ba frère baza banani ba frapper na otsambela bazo ya pe na mbongo basani bazo pesa nga lobi na ngo toke na bango pe na église et c'est ça masumu te ya matumu et c'est bilo bango nzamba zo sepa nango nzamba sepa nango te ko yina batu yo zo sambela mozo yina batu osomon ezo fongole lo porte un jour tango zo fongole porte na bitumano bandoki bago ya go zo avantage peut-être yo moko zo fongola porte pate molili na lumière sala kanini bala na raté côté yo zo pona oponi nzela nzambe mezo sangana na molili oponi nzela nzambe mezo sangana na makamani na makama mabe osomon tango ngana sangana makama mabe esengelaki mabe wana ngana bandeko talesani efutanga yango tango bandoki baluki ngai mais bandoki baluki mais l'homme de Dieu a ozolo ba bien ozaida ba groupe ba frapper ba kena frapper mais yo so la ni bien tozongi sima témoignage bando ebisa biso ke non ozaki malade ozaki même pas côté mais bando samela nga batukara na kata ndako bando ya mais ozaki tellement malade bando otambola na kota ki ndako un période na kota ndako pendant une année na kota ndako banda 2007 na décembre wala koti ndako na koti ndako si na 2008 na koti ndako 2007 à 2008 une année mobima na sa na kati ndako yakobel mais avant que na kokota ndako nga bando fongo l'église lelo te ça y est église bando fongo l'église ba frapper na bando fongo l'église na bando fongo l'église kala rasiko ba frapper ba ki deti ba frère l'église nga na yebi peke ba frère oyo baza banani ba frapper mais bazo frapper bazo memela ngambongo nga pe nazo sani nazolia les mêmes mbongo na ils ont contribué pe kotonga église est-ce nzamba c'est pas nango na tuni na nuyo nzamba c'est pas nango bible lobini salaire à péché zani c'est la mort yango zo mona bato belé ake église azo continuer na makambo belé lobi ozo souffrir ozo nyokoma ozo kotuna pona nini ba passe zo silate ngana bongo ate pona nini ndafi na ngezo kangola mate bien aimé omoni ecclésiaste alobi chaque chose en son temps yo nzamba tikeli yo ta ebele peut-être yo kamaloba na nzambe un jour se repentir na yango mais ce qu'on se repentir te makambo yo komela yo peut-être yo komela ngeza kamuke ngana souffra ngana nyokoma makambo na so betelo esa histoire te za vrai ya ba eza ba frère bande ko babengi nga partir même musika na ba kikwiti kuna ba benga ngai bande ko na mususu na ngola ba Luanda bazo benga nga pote makambo na koma na même tina ngola na Luanda ko témoigner na témoigner na bakafunvu na ba malange na témoigner osomon bien aimé tant yo ko tambola bien te okotosa maloba nzambe te bible lobi na mukana na Jean au commencement était la parole était avec Dieu et Dieu était la parole était la parole
C'est lui. Dans la parole, tout a été créé. Dans la parole. Et cette parole, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Mais tant que vous pousse en église, au Colomoso, Jésus, oh, Azanine, Aza parole. Mais aux autres, conformément à Yanini, il y a parole. Ok, merci. Autant la vérité, c'est Soukanango. Nini komela yo. Mabe kokomela yo. Liwe kokomela yo. Souffrance kokomela yo. Liwe kokomela yo. Mort. Subite kolanda yo. Ba passe ya nenge na nenge. Vina yo ko sandirfi. O ba nozo travailler so na makamuzo progresser te. Pona nini? Pour to zota mo na vérité te. Pour que ozo sa mo na vérité te. Ozo sa mo na vérité te. L'homme de Dieu to ceux qui n'ont awa, l'homme de Dieu a hauteur de Dieu kufa awa, l'homme de Dieu a sana monde wana. To ceux qui sika ba komi comme l'homme de Dieu, sika ba kotisi l'homme de Dieu kuna. Nandaku la prochaine témoignage to continuer to ba nini ba kotaki nandaku l'homme de Dieu. Nandaku to kotaki qu'est-ce qui s'était passé na kati nandaku on avait m'excuser l'homme de Dieu mot de la fin numéro téléphone so ba contacter ba cause onde. Numéro de téléphone na biso eza plus 243 081 25 69 447 plus 243 081 25 69 447 plus 243 081 25 69 447. Ok, merci vraiment l'homme de Dieu. Conseil nous couper ça pasteur on a mambo comme le pasteur au balia mbongo mabe batu ba uchi ko boma batu ba meli pasteur mbongo batu o ba uchi ça ba sali ba fi ba sali ba kinduba meli ba pasteur mbongo ba fi ok ba Dubai ba zo sala ba zolia ba nyei na Dubai ba olia ba kaka na Dubai ba zolia ba couper ça ba pasteur mbongo ba dit na ba conseil au couper ça ba pasteur nazo sunga mokili pe batu ba ebete parce que yo to bongo la mitema batu ba bongo la mitema surtout ba pasteur ba na vérité te na vanda na ba pasteur na kola na ba pasteur na za na kati ba pasteur mais loko moko na remakaka bana nzambe na kati na bino vérité ezate yamba Yesu lokola Seigneur et sauver pe cha vérité na kati vina yo vino eko bonga vina yo ko changer kotambola te ndengo mona mutu songolo azotambola yo po lobina landae po mutu musoso go banda ko mona azosama kama mabe asina pacte na Satan na kene ko biso kuna liboso asina alliance na monde à ténèbres yi azana engagé azosala la liste fait azosala la Satan meyo ozolandele pote yi asomi mapango ya asomi mituka yo po banda osala makama na azosala car yo za mwana nzambe yo na ye bozandenge mokote kangama na Yesu Kristo kangama na parole de Dieu yango ndeko sauver yango ndeko memo na éternité yango ndeko memo na bokonzi na lola je pense nzamba lola apambola yo apambola batunyo bisika bozolanda ngai pe yo zana problème ko hésiter te benga biso tozana pona ba prière na biete na sima makambo zolanda ozana tina délivrance na vie na yo ozana tina délivrance na ibota na yo ozana tina délivrance makambo oyo tomama na kati ya famille na yo benga biso na numéro obiso to cho pesa bino et ozala très capital pour te to sunga yo na ba prière to salisa yo to la question nenya ko samela et soko zu délivrance te bien aimé oko forcer nenge ni vie ko zalelo toujours dire oko bundande ni vie ko zalelo toujours dire et luko zo délivrance na vie na yo nzamba ko tombola yo akofungolo pe akomemo musika ozana ngo posa nzamba lola akopesa yo na pesi ndeko ale makasi bisika zali nzamba lola apambola. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. C'était votre humble serviteur Dadi Mukwaya. Je dis un grand merci à la servante de Maman Tiffany Mokwa pour la confiance au Pessinga. Je dis un grand merci à Jires, Batutu, Oyo, Balanda, Bissou, dans les Nazareth TV, de toujours dans le Bakaba, Fwa, Machala, Machala, vite amis collègues. On se retrouve à la prochaine. Bye bye. Mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangana nzambe ya le Nazarien le Nazarien le Nazarien le Nazarien bana kitoko koma mokondima atako bapakolaki mafuta na mosakolima lelo ya yo bolingo ebateli le Nazareth lipamboli oyo mona na katempeni mama kandelobi
abongwani pete po awangana